Lettre K, cajou de colonne, Jésus de Nyon, ce mystère le valeur. Ça c'est le capitaine qui amène la rumba congolaise au bon port. Papi Kake, vote singa tout le XL, Chris Chabani Nunda. Ese mweto na kanga motemai, kajou de colonne komi sangai kizenge. Soki osimbi ngai nalingaka neti kurai mokongo na ekoma dembo yo ngai natemelaka libumu na ye soki nalalelengo bandoto pepe kajou de kolo paolo de suza ya blandune de suza pesengo etonakanga motemai pesene ya pambe komisa ngai kizenge soki asimbi ngai nalingaka neti ninai mokongo na ekoma dembo yo ngai natemelaka libumu na ye soki nalalelengo bandoto pepe kajou de kolo shida ibula lolot molisho esengo etonakanga motema tango na bandaka kwasanti eposio ya plesir lelo nakomi na ngai konsterne matinzobe mokonza bashere otelisi ngai miso neti moto amisana na ekolamba nakoni kajoloti nini lobi tozalaki oseka monamu osonje nini Et maître Hakim Kabongo, Kamba immeuble Kukase Kongolo. Et pas là, yokuna soki bolingo esilie. Yanga bolingo esanango nanu kajou. Moyo Lorenzo. Fila te salira te unefeye. Papa nangai, nanu na yokate basilani. Yves Mumbata. Yanga na ye moto akokota kotikala na soni. Kwa memanga, ebala santima. Elengi lokola ndobo, amisi na kangeni. Dadi Mavungu fungola tambo finuku na yo kansunga na swa mwa peti na degiste pla ple ferre plaisir nanga si e gonfle evite nga na repa na kolia na ngati na tongo natoka neti moto azolia na lokoso rose ya fene di natoka neti moto azolia na lokoso ye natoka neti moto azolia na lokoso comme se mvoa ma envoie ma deja comme se mvoa ma mbayo sila Je vois ça plaisir nanga sala kana maboko no kajou yo moto lo baki mo sapi nanga mi sa tu ezali elle va te ria dans so ya plaisir ya mon abiso o sala ki gardé o po mali lelo merci na ya munene refis le camerounais célèbre ya flora mi okone Fabika kya songa mukete kajou o disparaître na vie na ngai kokote mangungu na sali nyonso nga nazobika te eske na kati ya prizo nga nakozwa kerison nameli bakisi ya bokoko ya lenge na ndenge solution ikeleve osamanga mopesu ata samongwa nakolia yo osalika ya bamutambu ata nabekai nakolia yo ata baiti yo te ye shabani reko ata bandongoli yo te ai Christian Osakwe Ataban Mungiote Do Ebonda Maître Shura Olivier Madiata Chérin Kieri Papie Masita Le bako bolingo na betangi bien Tala mala na ngale loyo Na komo lukanze la love Machuda Na komo osanga na ba plaisir Na komo lukanze la love Jean Kabongo Dieu merci Kukani singa kuno tsenga manzako katinga formoti kinga bolumbo kangibisa kozonge pai na bino shero boy ngalelanga nzoke zala kawetalanga na beli kwa kare mama e ah papa na ebi kobalanga na mbongo ba fami ba mira masanga me ndenge nino koma kozonga lokola taba le 22 décembre oyo basala ke projet balia le 25 soki le 25 te le 31 kolegate nazalaka ya yo Kalate de pofote nange bongo misusi Po prometa kinga dala ni sheri na kolia fui Te komili susu pongo na lia fui Po nga na sufri na mono se pa jiste Ba songi songi babo mi love Tala suse komyo sakana na ba dezi na ngai Na sangi li susu mwaye ya ko sezir de kolon Ba bon souvenir e pa nange sala ki nourritir de kolon Willy Mouchen Kajou Christiana Kwasa Pole pole sha sala lokola na sinine ebale loboko na bimbisi na sobelela nto mbungu ya kosove mamse kuchu ginowel ngoya ya maele c'est vrai nakangamiawa na forteresse ya
pas solitude qui a libéré cajou de colonne. Freddy beaucoup la camitera king. L'amour, loco la quitte bokondi. Tessenga kamo komi balé, mais ça tote mital noté. Elingi kaka motomo kopi chunzita. Hermène Kaba, Diane Via, Domazé. Essengo na kosa la langona yepite. La duchesse. Dadi de Kamba, Tambi Rouge, Joe Malanga, Peter Kokobi, Samir plein de Saint-Denis. Je rassemble le plaisir nangé sa la gana ma boko no kajou. Yo moto loba ki mo sapina nga misa tu esali. Elevateur y attention y a plaisir y a mon abisso. Oza la ki gardien pour moi ni lelo. Merci na ya munene. Yabo na zonga mukete. Ani bobo chéri yo disparaître na vina ngai. Nzombo Faustine na salinyo songa na zobi kate. La reine Aminata. Est-ce que na kata prison nga na kozwa guérison. Malou Bombo na meliba kisi ya bokoko ya lenge na nenge. Solution ikeleve posa manga mupesu. Alembi patasa mungwa na koliayo. Posa lika ya bamutambu. Atana beka ini ya koliayo. Atabai Kobo Masola Mignon Ataba Dongoliote Fabrice Mou Odongola Kabien Odongola Kako Tchweke Esalanga Mwa Jiki Jiki Anthony Chiyombo Tchweke Sile Yamad Aigle Jaune Bona Lema Junior Mwanda General Dadira ya Mama Christine Peggy Kombo Natambola Kikinsa Sama Luku Masina Koluka Nzela Nino Kuyai Masamba Roki Dasif Namata Kipensi Tilokola Sashe Pona Luka Nzela Nino Kuyai Yevisa Ngata Lilo Kula Lepa Nange Sengona Kozala Nangone Yeviti Melina Kenza Sengona Kozala Nangone Yeviti Blaise Madrid International Nengo Kola Lela Ngana Puta Lilo Suka moto petele mama tana butwa lelo Francis Bozo Yaka na sopela yo mai Na longola yo kini